Lelo so bato bakomi na ba compte à rendre là-bas, moi étonné nga te parce que ça montre l'éducation de la famille. Eh, balinga basala mabe wana batika. Omoni congolais tolingani ti so moninga asali eloko ya bien. Soki lelo biso tozwa mapango, eza par rapport à fidélité na biso, par rapport à makambo na biso, par rapport ndenge tobanda na motu na biso mpe toza na ye ti lelo. Ntango tozosambela mpona bafamille na biso, tosambelaka mpe mpona maisofa. Mbote mingi na bino balandi ya Fox TV, chaîne na bino oyo bomesani bongo kolanda, bomesani bongo mpe lisusu na mwana mboka soda makasi ya Loriane Mutoka, autrement dit la première dame, la femme du président. Boyebi kaka kende tozala mokolo na bene bino, tobenganga bongo mwana mwasi oyo ya baanalyse. Nalingi vraiment kotouche trop baanalyse kaka ndenge ezalaka. Vraiment merci mingi na bino mpona bikende oza ebele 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 mpona kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo. Mais émission ya mokolo ya lelo, naza bongo nga moko te, naza bongo na invité na ngai, invité spécial mpona lelo. Nazolinga vraiment totouche na ye mpe partout kaka ndenge ezalaka. Invité na ngai mokolo ya lelo eza bongo Mati Kasongo. Je sais pas soki ye mo cameraman aza ensemble na ngai, afungola ye. Bonjour Mati. Ouais, bonjour maman. Lauriane te, otoloba la première dame. Première dame Lauriane, la première dame, merci na yo. Bonjour na bandeko nyonso batala biso na La Fox TV. Fox TV, makomboka naja Fox TV dasoki nao na anglais, boyebi kaka kilomboki. Donc merci na bandeko tu batala biso. On est ensemble avec vous, Matika Songoye na Fox TV, na la dame du président. Oh, merci beaucoup Matika Songo. Toza na yo kave na bai mikolo ke aye kocomprendre, oyo ke Mati alobaka ne bien. Avec Mati tokobeta bongo masolo yango, vraiment tokotoki kofungola fungola yango partout. Mati Kasongo, première question na nga mpe première analyse na yango ezali oexplike biso internet eza nini? Internet, c'est quoi au juste? Internet eza réseaux sociaux oyo ezopermettre bato tu baévolue facilement. Omoni, technologie eza koévolue. À l'époque ezalaki po tinda peut-être lettre, il faut kende na poste, otie boye po tinda mwa message, il faut d'abord internet. On va vraiment suivre un peu définition na dictionnaire parce que na surtout la question, mais soki toki nango par rapport na ndenge na biso, internet eza ensemble ya makambo ebele, eza ensemble ya makambo ebele, eza réseau moko oyo efacilité monde entier na rapidité, efacilité monde entier na makambo ebele. Tu vois, aujourd'hui, lelo makambo tout tokomosala, il faut se passer par internet. Internet eza informatique, donc il faut koyiba makambo, il faut kozala toujours na internet. Donc bref, mpona mwa kose faire comprendre na bato, internet eza elemo moko boye. Nosi tobi todéfinir yango, eza tellement monene, donc toyeba kodéfinir yango na bandenge ebele. Na bandenge ebele. Matika Songo, mwa remarque moko to mpe mwa eloko moko toremarke vraiment na makambo mo internet, bacongolais tokomi surtout mpona kofinga moto, il faut koleka na internet, mpona koloba bétise moko to mpe mpona kose faire voir, il faut toujours koleka na internet. C'est pour cela toza na posa toyeba: est ce internet esalama mpona bongo ou mpona bongo te? Non, internet esalama mpona bongo te. Moni, amoni congolais, moto moto aza na façon ajolaka makambo, moto moto aza na façon adoptelaka makambo na ye na facilement na ndenge ya monene. Quand on avait créé ce monde ici, tocréaki yango mpona kolakisa bandeko baza libanda comment ça se passe aussi au Congo, comment ça se passe ici à Kinshasa, po bazalaki limité, bazalaki na bacd. Il faut bacomédien basala bacd, banani basala bacd mpo bango batalaka musique. Mais lelo oyo ekomi émission, ekomi mpe facile, ekoma facilité. Donc oza na Kine, oza na Poto, basaleli elo mo lelo, omoni yango lelo. Oza na Poto, olingi omona eloko moko, bake basaleli yango, omoni. Donc tout ça là eza ensemble internet. Lelo so bato bakomi na bacompte à rendre là-bas, moi étonné nga te parce que ça montre l'éducation de la famille. Mona, makambo nyonso tosalaka oyo elakisaka éducation na biso, elakisaka na fief na biso, place touti. Donc nga navandi kaka bo mpo yo ofinga nga, mpo yo bando ofinga nga nano seke nga fo nasala mabe, nasala yo mabe moko boye, okoki yango tofinga. Mais nga so nasali yo mabe te, yo ofingi nga mpo ozwa nini? Mpe ofinga nga na TV mpo kotisa vie. Donc ozosala vue na nkombo na nga, ozosala vue, ozokotisa bavue to ozokotisa mbongo na Na kombo ya moninga oyo ozo salir, c'est injuste. Aussi, je parlais ça avec Matika Songo parce que je sais que baza ba parmi ba tête oyo ebandaka ye monde internet liboso. Te, bango so oyambi bango, fo lobaka baza parmi nga, fo lobaka naza le premier. Ouais, donc Matika Songo aza le premier baoyo babandaka bongo monde yango ya internet oyo tokóma biso nyonso to outi na outi boye, outi boye, mosusu mpe outi nde palais, ayeka mbala moko par rapport ke non, yango nde bato babandaka yango nde vraiment masolo yango, yango nalingi nasolola yango vraiment na ye. Mais koleka mwana yango mpo tokokɔta ngo vraiment makasi vraiment te, koleka ngo bongo nalingi natuna, oyebi ke ton vieux des fois baza na kini? Nayebisa yo, vieux na ngai, ntango nakende Kenya, ntango naki Afrique du Sud, nakomi na Kenya, fallait normalement escale nasalaki, ifai nabima ti libanda, natambola na ngai na ngai, nasala ba 2 heures du temps apo nazonga mpona kozwa koya kozwa vol. Mais ntango nakomi Kenya, eyosalaki ye akenda ye déjà France. Na répété fois na bia na kate vie na ngai, na bima mwa 2 heures de temps na doso babi ata vie azalaka na malweka ya Kenya nanga nakende wapi. Mais c'est mon vieux, tosolaka déjà ba Facebook, ba WhatsApp, bon retour au pays. Nazalaki, tozalaki na ye l'autre journée, vendredi tozalaki na ye, mercredi tozalaki na ye place arépétaka, place aorépété na coulisse na Huilerie, tout droit boye mwa liboso. Tozalaki na vieux, akenda ye émission moko, topose, topose, toplanifie. Donc ba bon retour na yo. En tout cas, Choc Star, mouvement ezalaka nini, mouvement ezalaka comment, so nini? Voilà. Donc bon retour vraiment au pays, vieux. Tozalaki wana na répétition, bamusicien na ye, cohésion don carré, tozalaki na manager na ye. Non, on a bien causé. En tout cas, ba bandule ne eza quoi, aobeta ba en plein air, aobeta Salon Congo, oke Matadi. Donc wana basalon, baprogramme nazwaki nanu des fois abeta na Bakongo, fo abeta bapoesi quoi, akos'installe so asisi batourne na poesi quoi, avandaki. Ainsi, peut-être pour le conseiller, hein, étant que ton vieux aussi, il faut beaucoup conseiller na retour na ye mpe na ndenge aye po continuer carrière musicale na ye. Matika Songo, conseiller vieux noni? Baconseillera mokolo ti. Ah, pourquoi pas? Te, mokolo. Mais baloba na biso ke mwana moke abetaka. Bakolo babinaka, mais mpo bakolo nde bango balakisa to baconseillera mokolo te, mais bapesaka mwa idée pa mokolo. En tout cas, vieux ndenge aza wana, atikali monument vivant, atikali monument vivant moko oyo toza na ye na Big Star. Donc vieux akota polémique, apesa biso ndule, apesa biso siko amour scolaire, amour ya bana, kotanga na mikanda, chéri je t'adore, tolata pete ya alliance. Donc vieux na biso wana, wana eza baarchive, baarchive ya vieux Modefa Defa, avec Defa, le grand sapeur de ce pays, moto ya blouson. Ta blouson. On est. Oui, blouson, hein, ye blouson, hein. Donc ye vraiment nde yango. Ata bapapa na baa blouson bongo te. Petit na ngai Defa, obeta, obeta ba blouson, ba blouson. Merci, comprenez-nous, c'est l'ambiance de notre émission. Ah, Matika Songo, mais il est mal comme vieux vraiment fait. Hein, juste kaka ke non, poza petit na ye ke bokopera na ye yango na l'équipe et moi quand même moi lisolo, mais soto ye vraiment ah eza bongo ya Villa Nova oyo ya Fabregas, moto na yo. Cible mise en jour, ai mikolo te, ati watie ha ete yi. So batie ha yo te wana bino. Nga ata yo wana wana bacode ya ba 12 dans so obetika ha, ozongisa yi dans ce place bozali, bomoni eza mabe, fo bolongo. Vraiment, tokóma bongo na lisolo yango ya orchestre yango ya bino wana nde boza hala ye wana fa noki fa, pardon, okotisika komba moto na ekoti Matika Songo, noki tobata bongo nzembo na bino babeleka lisusu te, nzembo wa nzoto mpona nini bakabi yango? Te, omoni na Kinshasa bato bainterprétaka toujours le mal, na Congo bato bainterprétaka toujours mabe. Epave bel et bien dans la télé, ezoleka na batele nyonso, ezoleka, ezobeta na babar nyonso, bato bakomi koloba oyo epave basuspendre yango, basanctionne yango, soi-disant Fabregas ayembeliki ngandi, ayembeliki ngandi boye. Mais epave wana ebima quand? Epave wana ebima quand? Ebima kutu Fabregas aza na poto. Na epave ebima, Fabregas aza na poto, nzembo ayembela Alita Chamala. Donc bacongolais Bato bazomaniganise, baloba nini moko so na français kumi ko, bon, eya kaka yango wana, me naloba mwa bien, komanigani, pardon. Donc bato baolinga basala mabe wana, baolinga basala mabe wana, batika. Omoni, Congolais tolingani ti so moninga asala eloko bien, boaccepte, tu vois. Disque wana ezwi 200, ezwi donc apesi yango ya 225 000, projet wana mobimba asali wana. Donc projet wana asali obi 225 000 yango nini? Donc ebi nde bakontaka 100 000, 200 000, 25 000, esali combien? 225 000. Voilà. Ah oui. Parce que projet wana, na Congolais moko te asala disque ya projet ya mbongo bongo. Donc eza 100 000, 100 000 déjà wana wana wana, baparcelle na babandal ba 80, banini, ba 80 000, basecteur. Donc déjà mbongo wana ozala na ba 3 parcelles. Mati. Bambongo wana. Ah, oui, bien sûr que non, babia koyembeli moto tozoloba wana. So totali mpe bien, tozonga kaka na maloba na ye, maloba kaka ya nzembo yango, so mpe etikala épave ya pamba. Tandis que notre ancien président aussi, hein, alongwa président, atikala na ye sénateur ya pamba. Ezomona te ke quelque part bato ndenge bato bazoloba, ezokende mpe ezotape ka okote vraiment. Te te, rien du tout. Eza Alita Chamala, mwasi azolela, mwasi azolela bolingo na ye, nzoto na nga etikali epava pamba. Donc ata ata courant, ata nini, soki osimbi, donc eza mwasi azolela bolingo, eza baparole d'amour. Nzoto yo, nzoto yo bozomona wa épave ya pamba, montant nango esi epeta na susi, natikali awa mikuwa. Alita Chamala, montere ya motema, donc motema esi epeta, badéception, makambo ebele basali mwasi. Mwasi akoki te, aleli abi nzoto nango etikali obe elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba. Alita Chamala, elilingi ya mpamba, Alita Chamala. Nayeba osiko na vie yango, okoma nani? Okoma nani vraiment mpona pafa? Okoma nani na orchestre? Kutu pa na ye mona ofa te, mais na orchestre vie yango, okoma nani? Te, na orchestre naza simple motu, naza simple fanatique lokola yo. Simple fanatique? Simple fanatique. Promotion makasi lokola? Non, omoni, eza musique. Moi, j'aime la musique et la bonne musique. Musique babi, eza so agréable à l'oreille. Donc musique ensemble wana, so basangisi yango, epesa badonné, epesa makambo ebele ebele. Siko musique wana eza kitoko ya Fabregas, on doit l'encourager. Yo fan ya pamba, ndenge olobi koza na fan ya pamba, mais comment fata makabeli bato mapango, azwi mpe yo apesi? Naza fan. Bamusicien surtout. Naza Yo mpe fan. Ouais, naza fan ya Fabregas, naza fanatique lokola bato tu baokaka, basepela bonne musique, mais naza master ya Fabregas privé. Et puis naza journaliste encore privé. Donc Fabregas nanga moni masa na ngai ya Kimbe Dole ya Fodi ya Kimbe Pakoti. Donc masa na ngai Fabregas, soki lelo biso tozuba mapango, eza par rapport à fidélité na biso, par rapport à makambo na biso, par rapport ndenge tobanda na moto na biso mpe toza na ye ti lelo. Donc arécompense ngai par rapport ya fidélité na yaki ya métier na ngai. J'ai beaucoup faire, yango moni nazocontinue kaka kosala wana kuta eza mokie. Merci maestro, tu es là, together, together. Donc nalela fort. Sikoyo ye fan nga alakisa nini ke ye nde moto ayebi kozwa baemployé na valeur, ye nde ayebi korespecte bamusicien, tandis que bavie basali eloko oyo asali te, mais ye jeune moko aye bamipesa bato baparcelle par rapport à quoi kosala eloko wana? Te, eza temps, eza temps ya makambo. La je salue Christian Matata, moto Nzambe, moto Nzambe, Christian Matata. Ai ah, donc Christian Matata, moto Nzambe. Fabregas, omoni, époque na époque ezalaka na makambo nango. Toyebi ke na kala bamusicien banda kopesa bango eloko te, fo bapesa, basombola bango bacar, basomba boye. Musicien fa asomba lopango na ndenge na ye. Bamosusu ti lelo na bacarrière na bango baza na bapango te, mais Fabregas a façonné, a changé na makambo yango. Cela veut dire qu'apesi bamusicien bacar, apesi bango mapango, apesi bango vie. Donc comprendre, eza bénédiction, faut encourager, il faut kobetela ye maboko, il faut kobwakela ye bafleur. Faut kopesa ye le meilleur. Donc tosambelaka, ntango tozosambela mpona bafamille na biso, tosambelaka mpe mpona Maestro Fabo. Wana bino bato bosuka. Jarat. Wana bino ti. Te na bino mpe. On continue notre émission. Hein, Curious. vraiment, vraiment, J'arrête. c'est-à-dire qu'il m'a fait ça en mot, est-ce que j'ai mis vraiment, hein, donc là, vraiment, vraiment, Fredi frère. Akimbe yona. Hein, Oza frère, oza vraiment. oza oza moni awa. Tozala un moso, tolembi, tokimaka, donc Kimaka tozwa te, lobaka vérité, parle non moninga te, bato me badresse nga nayebi. Eh, lobaka vérité. Te, tokimaka na Te, Fredi koloba te Akimbe ke te, eza tokimaka, appartement. parle na yo. Eza appartement, eza na 4 chambre, eza na, donc tokimaka na Fredi Akimbe. Ya zwelanga baimage, zwelanga Tokimaka baimage. Na moteke, Fredi avandi na coin na ye, nga mpe navandi. Donc oyo okuta, okuti biso tovandi, moto moto tovandi, yo avandi na canapé kuna, nga avandi koto. Donc awa po kota awa, il faut ozala na passeport rouge. Ah, faut kota, faut ozala na passeport rouge. Donc merci na yo, merci ya bandeko nyonso. Omoni, totala, tolobela mingi cible mise en jour. Oka banzembo lokwa bafusible, oka banzembo lokwa barosa, oka banzembo lokwa bapromesse. Mais balobi mpe ke Oka nzembo mwa yembi ni ya mwana popi ezalaka, kasi ya mobali namuna nano te. Ata basali mwana popi ya mwa, ata basali mwana popi ya ye, okomona kaka reforme na ndama. Bamomi bamindele baeshua, baeshua. Rosa, Rosa, mama ro kobaka bwanaka na mposo na ye kino mokolo oyo babomaka ye. Rosa, je t'en prie, bébé, bana yo jusqu'à la mort. Boni disque na bino Yoka. Nandimi ye, babenganga égoïsme ya love na yo, nakabo te, nabombango jalousement. Rosa wazi chérie, oyanga matika sombo, grâce tembo master. Vraiment. Wana kotanga siko, wana kotanga kote bayembi nga, avandisi nga. Oka su fusible, fusible ezala fusible ya bolingo, bakiango yanko okamuti yanga motema molili utekomela ntongo ezotana te, mamiso apongi te, bapense simeyo sindondo. Nzembo Fredi, refrain nango ezalaka nde nini? Ya Kimbe, Akimbe dolo ya nzembo nango, refrain nango ezalaka oka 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 oka. Nzembo mosusu eza na promesse, promesse ya Fabrice Nseka. Okomi musicien. Te, nasala. Okomi musicien. Nakotenga, okoyebi te, mikolo mikolo nga nakoma musicien. Okoma musicien. Déjà tozala déjà bamusicien, tosala comédie, toyemba na Fredi Akimbe, tobina, tosiko nde tozongisa orchestre. Vraiment. Donc nde toza boye, tolancer appel déjà, nga na Fredi Akimbe tosala orchestre. Bato tu baya teste, botinda bandeko na bino, bato tu badanseuse bani, botinda bango, bomona ke masolo evanda quoi. Vraiment, ndenge nayeba sikoyo, boni disque na bino? Oka, oka nzembo Fredi, oka nzembo, nzembo mo eza na somo wana. Nani yango, nani yango, nani yango, nani yango, nani yango azali Fredi Akimbe boye? Nani yango, nani yango, nani yango abebisi na nani yango, nani yango? Loba te na ngai kaka nabeta refrain na question nani. Ouais, mise en jour carré, mise en jour cible carré ebimaki bientôt. Donc na depuis bimi, ouais, depuis bimi nasali un mois te. Omoni, botika yango temps, botika yango temps, et puis ezobeta déjà, ozoyoka novelas te. Lemba na yo yaya, oyo eza bamilipaka ye, oyo eza bapotopoto danse, oyo eza badanse épuisé. Ale toke, oye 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 oye, otelemi awu, opemi yaya, pendeke dondoko, pendeke dondoko, lemba yaya, lemba na yo. Donc mise en jour cible, botikela yango ntango déjà bomona déjà na babar partout, parce que toyeba ndule na biso na babar, toyeba ndule na biso na bana mike. Donc déjà lemba carré, épave déjà carré, fusible carré, rosa. Donc banzembo, banzembo na banzembo ozozwa place nango. Okoma osenga bato basalela bango promotion? Neti nani tosengela asala biso promotion? Naka posa otanga. Te, mais nabi biso moko tosaka déjà promotion. Artiste, artiste ye moko asaka promotion ya baœuvre na ye déjà, ye moko aza promotion ya œuvre na ye. Babiso toyaka na ba coup de pouce kuna. Fredi atiaki peut-être na WhatsApp kuna, atiaki na page, ake na boîte, ake na boîte mo boye. Fredi abi te, bobetelanga nzembo na ngai, bobeta bo, bobeta boye. Binemi mpe bolobisi mpoka promotion. Te. Attitude mupe eza benda nkoni attitude mupe donc Fabregas nde aza mupe abomi moto na bato nyonso ozali nango ba problème mais nga naza mupe te nga naka na mbeli mbeli. Eh, nga vraiment mbeli mbeli oyo ekosi Kamo Lopez te lelo abengi nga na telefone alobeli nga makambo eza très important mais naloba ngo te donc nga naka mbeli mbeli ba coupe coupe moto aza mupe eza Fabregas nga na mupe te akimbe yo oza mupe. Ah, naza mupe te ye nde aza mupe nga naza mupe te. Oyebi nga balobaka nazalaka moto ya Héritier, balobi susu moto ya Kofi. Sikoyo na bato wana nyonso tu tafa apesi mati 40 40, Fredi Akimbe 20 sur 20. Voilà. Donc okomi tata lopango. Nazalaka déjà, mais apesi nga wana oyo ngai wana soma ya internet. Sikoyo oyo sikoyo fa ye moko apesi, donc esali nga plaisir. Eloko mpe su na ye olanda na ba YouTube, namoni ke cible mise en jour benda koni système ya mupe epesi bamisi ebele actualité. Ozomona na bao babungaka na bazoki bolekaka moyokanaka susu te, natali nanga kombo te, oyokana susu te, okomi o te ya koloba boye ye boye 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 boye. C'est-à-dire Fabrigas ka ndenge olobaki mise en jour, mise en jour yango olie ezala ya bachamp ekomi na ya bamusicien, donc na bamusicien mise en jour esalami, donc tokomi sikoyo korevivre bango. Mais yango boprofite ndenge mise en jour ebimi, cible ebimi, lokola mpe yo ozongi na actualité, luka mpe lisusu obimisa mpe mwa tasha moko toyokaka te, tocomprendre ke ozali. Donc voilà. Et puis mise en jour, et puis mise en jour, et puis mise en jour, et puis mise en jour cible bomoi te fe na biso Montana Kamenga azongi pas d'effort, mise en jour azongi mouvement etikali kambo se azonga mouvement mise en jour cible mise en jour bozongaka ere yango. Mise en jour defa oyo wana. Ah, defa oyo wana azongiki sasa mise en jour. Ozondimaka. Bozondimaka te, tala siko makambo. Merci, merci à vous. Tozalaki vraiment ebele tokomi na biso na suka ya émission oyo ya mokolo ya lelo. Vraiment nazalaki na mposa kaka bocomprendre makambo oyo Matika Songo alobeli ya omoi mpe Fredi Akima ye alobi etaki mopanzi sango, etaki mopanzi sango efale kaka tia mpe mwa langage quoi, mwa mongo wana mpo opesala mwa bien. Merci na yo Matika Songo, mais naza na mposa opesa bambote na yo epai ya baoyo nyonso balolanda oyo bafani na yo mpe un mot mpona la première dame. Ouais, la première dame, d'abord, merci à toi de m'avoir reçu dans ton émission. En tout cas, Ezara Boé, tout ça dans ma coup de pouce, ça va bien. Moni eloko bayeba baninga malamu ntango makasi mo lokola déjà Fok TV eza déjà nanu na début, ezaka ata eza na devis, mais Matika Songo alekaki, c'est que 4 personnes mo basaboni babakisa maponga nalekaki. Donc bosaboni na site na biso oyo Fok TV. En tout cas tolingi bino mingi, boya ebele. Bao basabona epa na nga, basabona epa Fredi, basabona na Cleboa, basabona wapi bango. Donc eza na motu moko asabona na basite na biso tu, baza bafani na biso bango nyonso oyo baza epa no, baza mpe ka epa na nga na 100 wana. Soki wana olandi wana okuta mpe 10 mo 20 mo baza mpe epa na ngai. Donc bosabone massivement. Awa napesi mbote na Nathalie Capitan, mbote na yo Patrick Ngambe Big Boss, mbote na yo Picho Pacho Asotali Konko la Norvège, Mary Mbate, Didi Okamo de Birmingham, Deme Bido Autoroute, bino tu babi Nelly Luzitu, Nelly Luzitu déjà na kati ya Congo aza na biso awa, mwasi ya Belgique na kati ya Kinshasa wa otala miso lokola chinoise monere atie balantine matie lantine te, eza ndenge na ye. Nelly Luzitu, donc je te salue là où tu es, entre ces quatre murs napesi yo mbote place oza. Bino ti bolingaka Matika Songo, notre cameraman, kombo na ye? Audrey. Audrey, Audrey, mbote na yo. Fredi Akimbe, bino ti bolingaka ngai. Donc check bao na boyi bango te, soki contre sila. Contre c'est katana. Naza mope te, nga mpe naza be nakosala mise en jour, mais mopende te. Mopende te. Ngai mbeli mbeli, ngai naza mope te. Nakoma mope avant boye ndenge nini ya kokufa vo naza mope te, je frappe d'abord. Ok, merci. Matika Songo azofrappe na ye d'abord. Nga na bino. Boyebi kaka ndenge ezalaka, tokomi na suka ya émission na biso lelo, tokabwani na bino awa. Merci mingi na baoyo nyonso to bozwaki temps na bino, bomipesaki vraiment mpona kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo. Na nsima caméra ezalaki bongo Audrey, Audrey mwana mobali wa nzoto mike, nakumiselaka bino ye nde azalaki bongo vraiment na nsima caméra. Na réalisation ya de Merci Ndombasi, mobali ya mwindu. Kasi ngai ya bino, la première dame, la femme du président, hein, Lauriane Mutoka. Mpona lelo tosuki awa, tokutana bongo à la prochaine, bye.